Mbote pola landinyo so bolingaka emission na biso ya vie sociale nazara liboso na bino pona komemela bino implice pona ko lendisa mabota na biso yango nazawana mwana na bino leki na bino pona kosunga mabota na biso me lelo nzamba sali biso grace tozali na periode o tozo benga Mother's Day na kati ya Mother's Day ba celebration eza ebele yango Charlie Chalubaki na kokende partout po natala ndenge nini lolenge nini batu na batu bazo celebrer Mother's Day na kinaki na parlement semaine passée na kinaki na parcours ya ba mama ozaki lobby samedi et puis lelo Charlie Chalubi ayebi kezali mukolo ba mama mina kati ya mukolo ba mama tozana ba mama tozo benga bango ba mama veuve. Et ça, maman, vraiment, bazan a posé à l'isungi, à l'obo qu'on a biso. Kakandenge, bibeza, koye, bisabiso na Jacques 1, verset 27, maman, kotange la biso. Et ça, ko laxandenge nini, tokote, il faut toke na kako rendre bango ba visite. Et puis, tozo ke no rendre bango visite, pona ko baxa bango, esengo, et ça, pona ko tchola bango te, et ça, pona ko ima imate, mais ali pona ko kende ko. Ko rande bango visite yango lelo Charlie Chazwa ki di kanisike il faut Mother's Day last année passée na kenda ki pona ba mama mikolo ba femme vieille to sunga ki bango na mwa moke pona tina ba couverture mais année nzamba salinga grâce alobina le kanata la ba mama veuve yango toza na mama ako se présenter et puis ako ebisa biso pona tina journal lelo. Banana nzambe mbote penza na sepeli vraiment le deux amo ko lesengo pona komona ko yamba 4 na 3 na ngai mama na biso mwana biso Charles Chou nzamba pambola yo penza ozali pamboli pa communauté na biso merci beaucoup nzamba pambola yo et en plus na sesu ne sengo mingi parce que aza mama aza moi si ayebi ba passe basse vale kaka yango et amona kindenge za mort de la femme Ayape akuta na biso. Nazo se présenté, naza pasteur Hélène Koumou, naza veuve na bana mitano, église na Kambaka, kombo nango église à refuge et sika ko ya ko bata mais pas na Yesu. Eza na 11 donc na Lightfoot number na numéro 1. Donc soza score ya sangana te bien et moza le bienvenue. Voilà, petit colanda maman lobi toujours et pas na ezali place ya refuge, place to bomba naka. Nyo soza nango, moza welcome. Mais lelo vraiment to kozwa bino minute e belete to lingi to solana pona tina ya ba femme veuve et puis to kota pe mwa muke pona tina ya ba papa veuve. Tozali na ba kawana na communauté na biso et puis toyebi toza eza bato yo to tiki bango isolé yango lelo tozuli kasto kuta na mama azali parmi ba mama oyo ba pasaki situation wana mais tozali boso na bino poto lendisa bango et puis tozongisa bango lisusu na kondima ke nzambe alingaka bango aza toujours na bango malgré batiki basi to mibali na bango mais nzambe azali toujours na bango mama na sepeli mingi na kuti oza pe na kati ya situation wana me na kolinga vato kota mwa muke na lisolo na biso ya ba papa oyo ba bazwa problème batika ba mama batika bango na ba mama oyo bazwa likambo na ba papa batika ba papa o batika ba mama na kolinga nanu otangela biso mwa muke Jacques 1 à 27 pour bande comme sous ba meka ko comprendre et loko nini to ningi to sala pona ko lendisa bande ko na biso to tangela lo banzambe bien aimé na Jacques 1 verset nango 27 Bible zo sa biso boy la religion pure et sans tache devant Dieu notre Père consiste à visiter les orphelins et les veuves dans leur affliction et à se préserver de sûr de ce monde. Amen. Voilà, tu kende musika vraiment te soki bolingi boyoka ebele ya ebele. Boza welcome na église na piso mama lobi ya refuge bokoyoka mingi. Mais tolingi kaka to len sabande ko bozola nda piso pona tina pona nini lelo tozo telema pona kotala bande ko yo bazana pasi na motema. Po to ebi na communauté na biso totiki bango bongo mais Jésus atiki bango te. Alors, maman,
po vraiment la sepeli mingi koyoka olepsi biso toza oza veuve et belé pe bayeba ki yango te et na kulinga d'abord opesa oyebisa bandeko bazolanda biso pona nini de l'autre toza liboso na bango et loko nini et pousser biso to sale loko yo vraiment ndenge to uti kotanga ngo na Jacques 1 na verset nango 27 et loko nano mama Charlie aye ko sala eza penza ndenge lo banzambe elobi ko visiter ba veuve ya nobi consolation nanga eza ko yamba bino 4 nanda ko nanga ay pe singa sum ko le sen donc vraiment nzamba ku misama vraiment nani aza veuve ou veuf na koki koloba ezali muto yo abungisi mulinga minaye muto yo atikali iye moko yango na bazo benga nanu veuf et nazolo banan natina ba veuf hein po nzamba lobel ba veuf mingi te na lobino natina ba veuf ngo ba mwasi parce que mwasi azaka très vulnérable ngo loba que moi c'est ce qui atikali mo soto ke n'esclésiaste li loba nzambe zo bisa biso mi balé baza malam koleka misato ou bien belé parce que moko akoyi eza na ecclésiaste 4 9 à 12 et zo bisa biso été si deux valent mieux qu'un ce qui moko akoyi mosusu à côté le misaï alobi ce qui moko azana malili balali mi balé et ngi koloba cœur bakomi finika bakoka moto alobi susu soki mutu ya makasi nganda kote li bango na ndako po bazami bale engo bake moko ko bakangela makolo mususu bete nzeto na mutu bakolonga mutu wana vraiment donc so mutu azayi moko ezaka pasi so toke même nzambe la saki mokili aloba ki n'est pas bon que l'homme soit seul de nzamba linga kabiso to za mutu aza isolete yango na ngala kumse nzambe komona binowa ndenge bible zo singa biso ite religion a solo bazo bati na religion te mais la vraie foi ezali kaka kokende kosambela te kobina te kopesa mabonza te ezali kaka te kozala moyembi te ya solo bien aimé eza ko consiste donc tina na yango eza kokende kotala ba veuve na borphelin po akotiola bango te mais babikati na pasi na pasi na pasi na bango sikoyo na ndenge na landi yo explication na yo est-ce que nayebi ke ntango likambo wana et comme la rabiso parce que ça d'abord parole de Dieu nzamba lobaki to utaki na mabele to kozonga na mabele mais naibi ke eza facilité pour toi accepter ango mais toi bike mutunye se ko komela e naibi tango e komela kabino lokole se komela kio pasi wana uzaki nango siko pasi wana zaka na moment moko et si la ka ou bien et continue kakaka moni mama Charlie mutunye no ezaki to ko mingi yangwana nazote yati mais nazo senga na bana nzambe koyeba nzambe koyamba Yesu kwa mukosi po mobikse parce que nzamba zoloba biso na kati ya makomine na tina liwa liwa ezali nzela ya mutu nyonso riche pauvre mwasi mobali mwana même nyama liwa eza nzela ya mutu nyonso mais koyeba liwa ezali nini liwa ezali cheminement ya mutu nyonso mais liwa ya mundimi na liwa ya mopagano ezali ndenge moko eloko ngai particulière mais pesa kinga kimia ezali que oui pesa nga pe kimia ezali que papa kopema parce que c'est mosala na nzamba zai pasteur a saki msani pe très bien ake kopema silisi msala na eme ngai sikoyo ngai oyo na kukufa ndenge nini suka nange kozala ndenge nini eloko konsola ngai balobi na biso ete bongi na biso to ebake ba oyo bakeli biso na biso bake kolala bazozela pe tango Yesu akoya po bango bato boseko ali biso so Yesu aye sikoyo bango bato boseko ali biso biso en un clin d'œil to kolanda bango mais eloko ezali malamu eloko konsolaki nga koyebake ya kopema ata na lingi na lela bien aimé nayebi ke apemi nga nde natika na pasi ezopesa nga kimia siko malgré pasi wana kimia wana eske bozaka mpe na posa kaka ya mwa visite ou bien consolation bandeko baleko bie koma oyebi ezalaka bien bato bayaka koloba te parce que mwasi wana obie mobali akufisi mwasi obie mobali ça fait 10 ans ça fait 20 ans bien aimé parce que ndako etikalaka nde nonge boba empty
de mutuaza sous totikali na bana bana mawe koti maman mawe koti parce que mutu ya train mutu ya ndaku leader azali susuté donc et comme akapasi bien aimé yangwana oyé et kota lande konayo endi ko bateka mbongo endi ko bateka ko memele lokote oyuta la yé bofandi boseki même sous une de konayo bana obi ale loto kena nota park bokeyi et ko sali bien. Donc, tout ça, vraiment, on a besoin de visite à Bac. Voilà, bon, tu colanda. Les canisseurs, Charlie, Chalobi, ma maman, tout télé, ma pote, visite Bango. Non, la casa qui maman, lobi, le cola, vraiment, à sa maman passé, donc, l'île balanzam, be fanny, la catino, pesa qui est kimia. Mais à lobi, toujours, bazarana posa, y a visite, wana, et zali malamouming. Alors, après, ce qui boleke na situation, wana, naebi, ke, e belé, baboya kanzambi, ba monaka, ah, vraiment, po ezala bat mususu même azana kondima na nzambe mais kumaka na tawana amoni tinzambe lingiete donc azo accepter ango tabi pourquoi komelinga po na nini nga est-ce que boyaka ko accepter ango après ndenge nini bolingo nzambe likenyoso mais nazwa kikana na mwana nga masina kaiso mona kela zokini lor papa na kufi mwana nga na kaisi azaki na 19 ans, ça fait 7 ans. Azaki n'a pas 12 ans. Alors, n'est pas gâté. Parce qu'en fait, Azaki, mon inga pensé à papa naï. Alors, le papa n'a pas fait Azaki n'a 12 ans. Mon consu n'a zui et si quoi, parce qu'Azo Kangamana, papa n'est mingi, n'a habité à sentir vide ou à la mingi, ou salé ma vie. N'a comme il kobimane, pas Nazako voyage moi mingi, n'a kenda France, n'a zongi, Belgique, n'a comme au bimana et mingi. Après, bah, 6 mois. Je suis comme tout le temps, je suis maman. Je suis comme ça, je suis comme ça. Je suis comme ça. Je suis comme ça. Je suis comme ça. Pourquoi Naomi? Abinanga, parce que moi, j'avais demandé à Dieu de guérir papa. Que papa a koufaté. Mende papa a koufaté. Je ke nzamba yo kangate maman. Na lubaki na nzambe soko. Parce que je suis comme ça. Je suis comme ça. Je suis comme ça. Mais même si papa nga mukolwana nzambe nefsi nzambe soko tiki papa nga na ko ke sou Beyoncé te mais abile papa fa ki maman je n'aimais plus écouter parler de toi je voulais plus parler de toi parce que il m'a dessus mais c'est si qu'on a comprendre maman que nzambe azu papa za nesika mala engo ba que et ça bien hein, maman Charlie ko ba yesu ça bien parce que na carte ya bible bazula ça biso que tous à la loi, bam souté, ça na na entre Salonicien, na Canisse, verset numéro 4. Et ça, bam souté, tous s'affligeaient, mingité, d'un tout les la mingité, loco la boba ebinzambité. Amen. Parce que mouto ebinzambité, aibiska zokinité. Mais biso ba mouto ebinzambé, ou quoi, maman Charlie, tu ebi que ça, tu koufé, ça souka ma kamouté. Que, il y a une vie après la mort. Vraiment. Yango mouté consola kabus. Voilà, quand est zolo ba ke après bon moi ezali liwa eza passe mes photos accepter ango mais je crois maman aux an expérience wana e bongo parce que nda ko tika la vide na bi première semaine eza ka passe peut-être ceux qui batou ba ye ya liboso e mois wana mais na mon na système na biso ya poto batou ba baume la kana ko tika batumbangu te okomona kaka ba semaine batiki yo yo moko zongi ba activité na yo obandeli ba course yomoko place papa bandaki kosunga yomoko telemi est ce que ko biso difficulté ni bozwa ka facilité ni bozwa ka na moma wana wa ngazo lo ba par expérience parce que j'étais bien mariée maman Charlie et ngo baba to ba ebi biso ngle na zaki na mbali nanga azaki mbali nanga azai moninga nanga azai papa nanga zaki yaya nanga que nga na ibaka kaka kolamba na ibaki kaka kosela nzambe na ye longo donc ma campus que nous faisons sel nga donc na zala ki vraiment au bobi l'homme il faut aimer moi sendenge krisenga ke glisse moi je vécu le bonheur dans le mariage donc c'était pas facile pour moi oh là là parce que na ibako sam ça était bien aimé oh là là musanga na ibaki zai kubota kolamba mbali nga kubongisa ipo za le renanda ko et naiba qui t'a conseillé l'ensemble. Mais ça lui que le papa koufi difficulté bandi. Y a le mot son embête comme mi polele, mutaza est sauté. Et si kazaki ko fanda mutaza est sauté. Vraiment. Et si kazaki ko lia mutaza est sauté, natiki ko lamba bien. Ngai maman, nga pasteur.
et pas ces là qui se couvrent bah ils ne font pas zoom comme ça là au fait parce que moi na nanga et à comment qui na 11 ans et à souk à 9 ans bon il faut ça comme ça là c'est qu'on a ça non comme ça en Angleterre na ça bah comme ça mke aux ali par exemple il y a cleaning nini mais ah en Angleterre na tangi t'es bien aimé ah en Angleterre na ça que il fallait na zonga kosala msala e ba pesanga msala ya butu c'est que fait que ba nanga bazaki livrer na bango moko ezaki na ba conséquences ezaki na ba conséquences alors kozala yo moko ya libusu zangi ex oza esuna muntu akosola neti parce que na mbali eza bongo na camaraderie eza bongo na profondeur ya masolo koko sola na muntu mususu te alors ozangi muntu akosola na ye ngo ba motema koma kapio ndako koma kama lili moyen financier eza kesu ndenge za akite donc okomi limité okoma limité vraiment voilà je crois eza passe passe yango ekipaka tante eza leza 10 à 5 ans mais passe wana mutu bolala kané place moko mais atiki boti kolanda maman pasteur alobi vide wana partout na salon moni vide na chambre moni vide eza facilité mais lokola bitu nanga souci nanga ezali na telemisa ba maman nyoso baza ba veuve baza na situation wana yo en tant que maman message ni noza nango d'abord pour na communauté parce que na bina communauté na biso totika ba mama baza ba situation na premier ba bandeli ba yaka boleli ensemble mais soki ba kundi papa ba kei lokwa papa kei bango pe ba kei visite ezalaka te et puis encouragement ezate donc ezali ki bozalaka isolé message ni ozala ngo d'abord pour na communauté pour communauté bien aimé toza mosika na ba famille na biso yo ba bing so diaspora engoba bato ba longwe na mboka bango na kambo songolo babimi baki ko vivre na mboka mpaya awa toza na famille largité famille toza na ngwe église famille na ngwe toza na ngwe communauté na recevoir quand même parce que ces derniers jours na moni éveil et ça na mi ngo ba association et komi mo ebele même na kata pa couru idée zami vraiment ko funga ba veu mais na ndi ko ba na communauté été et tel cas qu'association, tel cas qu'église, tel cas lui au bien aimé, parce que hier soit plutôt un imitateur naïe. Tout le monde par exemple, hier sur mon commentaire sur Tamba, couti na veuve, mon cobabi veuve en gros moi l'année à Koufaki. Et à Zako qui nous condam moi année bat baso les la veuve voyou mon balakey moi ça que moi na kaya kosu kandengini. Bobby soit tout dans la qui na ma voix là tout ça kana ma oui mon nous les uns les autres bien aimé. Et Bobby hier sur arrêta qui cortège à Koufa habite les mains. Babia il saki mona yo telema azumsi aki mamane eza ninge belo azumsi ande kona yo sengo bien aimé na visite na yo ya ko yeza te boya ko tonga parce que soki totali maman Charlie na verso to utaki ko tanga na 1 verset 27 mena ebli kolona ngo 6 balobi si quelqu'un croit être religieux sans tenir sa langue en bride mais en trompant son cœur la religion de cet homme est vaine. Engi ko bokeyi te pa ko tonga ko kanga lo lemu no bien aimé. Engi ko bati ko ke pa veuf pa lero ko bimi. Azui. Bien aimé azui. Musa peza ka bo pezo zongi na yo. Amen. Po liwe za li mutu nyo so le kakana nzela. Bien aimé mutu moko te asepela ka mwana mobali ndepo ou bien na kufa. Ezali nzela mutu nyo so me toye ba ko kendo visite na motema boyingo. Amen. Donc et bongo pona message ni nozana ngo et surtout pona ba mamo bazana kaniti yo neti mama langa Mariam pe azana kalokola yo. Alors message ni ko pesa bandeko ba mama bazana situation na basi bale donc misusu nanu ba se retrouver te assez azuna ba decision ke nga vraiment plus jamais na kobala lisusu te nga ndenge na zaboye donc aki posa mokile silie mais yo deja za na experience wana na lingi vraiment lendi sa ba mama bazana bakawana. Oh mama eza facilité ah mama Marielle eza facilité nga za pasteur na tia ka lobanzambe mais na ebi ke lobby na za ko ta Facebook
Il m'arrive de fois. Bien aimé maman Marianne, ba veuve nyoso ke nzamba boye bino te. Ata yo lobo lingi sou nzambe te nzambe alingi yo. Parce que kat na liloba na ye bien aimé na koma ki yango. Parce que na sa ki quand même recherche po ko ba nzamba zo ba nini po na ngai na yo bien aimé. Alobi na Jean azo ba na psaume 146 9. Abi l'Éternel protège les étrangers, il soutient l'orphelin et la veuve, mais il renverse la voie de méchants. Amen. Nzamba lingio baba soutena kaba bengi le père des orphelins, le mari de veuve. Bien aimé, in many ways de na banzele ebele na mon lobo kwa nzambe na vina nga tant que veuve maman d'orphelin. Il arrive bien aimé que na komana impasse nzela on lekezati nobi seigneur une Isaïe 54 yozoba aux animaux bala ba veuve jovatique et nous défenseurs nanga telema na mbal te ba msuba mbal ba sunga bangonga na na mtute atako so bien aimé au me akata telema kana ni kombe so zo makase en tout cas ba mama je crois boti ko landa biso so ki lelo na yaki awa nzamba changa cœur na bana na mama azo lend sabino ba mama ke bozo makase mais mama na tonana no mtuna est-ce que soki mosungi mususu abimi est-ce que okoko bala lisusu bien koma nota ba nzambe yango to sa makam to sala na kamalam boyo ba ebinga la mbalanga to zo benga ka chéri soko beni mutu chéri atolinga ko fingo finge ndeni mobal nanga randa kinga bolingo yeso aloba kinga na landa na zungi cela ke azaki ko pesa ngeza kana sens mon côté de toi ba ko sa na bolam moi sinon mbal tant to zalia na mokil parce que si mamo ya loi bolam esa insulté yango nanga na zo décision Ozo desio ko ba me o bala te kona. Kona nino bala te. Parce que na mona ka mtu akoka mbala ngate. Oh la la. Vraiment bien la te alors. Je crois bon wana esa décision maman yes. Tolinga kina ni toyo ka pe moi côté na ye. So ki azana droit wana me ye mo kwa moni azu décision moi sala ngo esa te. Je crois to komi presque na suka émission na biso. Na vite so ki maman lingio lo bali lo ba msusu ya suka pona na clôturer. Le lobasuka ezaka alsuna communauté que bien aimé tout lingana toi na famille ateka biso na biso totala ba veuve borphelin tout sunga bango na banzele belé koko zanzela ya okende kotala elingi tala par exemple na pese ce exemple maman Charlie Limbisanga moi na nyo sona katanda kwa za besoin ya modèle moko boy maman wana ze suna mobalité engolo ba mutakoyebisa moi ngana leki na nzelana mutakoyebisa moi na tanzelo zo kende za bien te parce que a mona esu mobal na ndako te boyebika maman komi du munier ase sou aza l'autorité bazo kainde mawa mais papa la za kané toi reste là moi na koyoka de toza na besoin bien aimé ba papa ba télé ma pé te kokota anda kwa baveu pa yokende kuluka bango makangu pa okendo mekokendo mwa osunga ka bana ya veuve so bazu mona yo kokendo fandisi bango boni bino abuza biana maman maman ndeni bana wa te likambu boyo tala mona zo kate obandi kola nzambe akozungi selo bien aimé vraiment toza a besoin ya visite ya ba papa ya ba maman ya ba pasteur ya ba association oh la la je crois tokoloba mingi te mama salobi presque nyoso en plus azolo bango en direct na Cheme TV otoba kaizali Cheme TV zali bisiko tozo memela bino en plus pona ko lendisa mabota na biso yango tozali boso na bino et puis tozali sous en direct na Congo number 1 so tozo banga ngo Congo number 1 poto yebi ete bisika wana nde tozoluka solution pona mabota na biso et ndenge ni mabota biso ko sungama voilà eloko na ngina loba mwa mukel sous na bakisa ezali que bande konanga bozo talanga et surtout ba mama tout ça ma kambo ebele ko sala communauté na biso kande bibelobi elangeza munene basali bazamuke
musale ezali ebele botikela kaka Charlie Choté lelo Charlie Cho atelemi alobi ba mama totala ni tosa pona ba mama bazana communauté na biso nga na zui décision to bana ko visiter ba mama ba orfel bo baza ba veve o ba kufela ba papa alonde ko yo zotala nga contribution na yo eza nini ba oyoki mama lobi bazaka na vraiment na besoin ya mbongo teme présence na yo koya na kati ya ndako ya veve eza ko memela ye un plus esengo zongi si na kati na ye même papa yo zotala biso koya no na kati ya ndako ya veve ezo pesa bana makasi ke papa na biso azali wana pona ko bakisa même un plus na makanisi ya bana kosolola na bana koseka na bana yango toza na besoin na bino lelo tomoni soki mutu akufi akei eleki kaka 2 semaines bobosani mutu wana ba ami ba kokima ye eza malamu te tozonga toujours na culture mboka na biso na mboka Congo mo we soka kei vraiment bayaka kofanisa veve même pendant 3 mois 4 mois to ebi bien si awa ba activité za ebele mo to sala ngweza te mais toza ebele soki lelo yo leki mususu aleki lobi kuna mususu aleki lobi je crois mama ko se retrouver bomoni nga na kasaki kutu mama lokola pendant 7 ans passe wana yaka akoma déjà mais même singa lobby à côté na Facebook amoni liwa likambo ya ndeko mususu akufeli mais ya bandi kolela donc passe eza kaka azana kati na bonzambe mais passe eza kaka eza nzoto toza bato alors Jésus tokotika la komona été ayebo ya consoler mama akoya kaka à travers biso bato yo mama soko leki na ndaku okokuta zana mwa misala o aider elo salinga pasi alobi nyoso papa mtabando sala melelo papa kei atika ke moko azwe bata ko bandela wapi donc fa debuye ndenge ni na kosala éducation fa bandenga ko pesa bana kolamba papa bandaki ko aider mais tant papa kei mama bandeli vie à zéro bande konanga na koloba mingi te likanisi nanga na zaki nango yango yo nazo pesa nanu merci beaucoup na mama Jackie na salama kilobi na parcours ya ba mama vraiment nazo senga soutien abino ba mambo ya ko soutenir nga to telemisa ba mama to banda visite to zela te soki to komi ebelende to telema mama yango to telema to zongsa joie na kati na bango et puis na yebi baza ebele lelo na bandi pa mama lobi no komona na komela bino mama msusu pona kotelemisa ba mama et to kende te pona koseka bango parce que zali lo banzambe ekosalema na bomoi na yozo talanga ekosaba na bomoi na ngai en tout cas merci beaucoup na abao matimu le temple azaka toujours na pona ko soutenir ba mama ba veve nazo pesa merci beaucoup na JMT Jean-Marie Tobandi déjà musala na Jean-Marie production pona tina ko visiter ba veve nalinga kabino mingi mais soki to lobi mabe bolimisa biso mais voilà je crois to komi presque na suka émission na biso totala nanu eloko ba mama ba telema ki na kati ya lisanga pakouri pona ko telemisa Seigneur nous te témoignerons à jamais que tu es le vrai Dieu le Dieu redoutable le Dieu puissant le Dieu qui soutient le Dieu qui libère le Dieu qui restaure le Dieu qui récupère le salle pour que nous puissions élever ton saint nom. Bénis Seigneur sa vie là où il se trouve en Afrique, bénis sa maman et bénis sa femme, toute l'église, et que la gloire revienne à toi et à toi seul. Là nous allons retrouver dans rentrer dans nos maisons, que nous puissions trouver la paix et la prochaine réunion. Et l'église sera sauvée. Oh,
pona Congo. Bato bonité bazo kufa pona Congo. Résoste na mboka oyo. Soki tukwe bondi. Ba koru. Soki Congo ezala kité. Les amis parlent. Papa nanda ko ke pa baza ba mama. Merci. Kombo nangai eza Jacqueline Mpolo. Épouse Ekanda. Naza pasteur. Bongo lelo rencontre na biso lelo ya ba mama ezalaki na cadre à Pakori, la pastorale congolaise na Royaume-Uni. Bongo nzambe na grâce na ye ya né à Salike Nazala, présidente, il y a département où il y a Bassi, toujours bien un département de femmes, le département des mamans, mais département de femmes. Pour nous permettre, moi, si nous sommes la célibataire, aux à la veuve, aux à la mariée, aux à la fiancée, jeune fille, ceux qui te salent l'organe, te salent réunion le col à Oyo, aux à vraiment la bienvenue, au pays qu'on assister. Quant à la question opposée, pour la basse Oyo, on peut battre un andako. Azanani, à la type pantalon, on peut battre Wapi Mobali, Wapi Moisi, en tout cas, Eza Mawa, Eza Passé. Moi, si je fais à la fière, je vais battre un andako. Eza privilège, Eza li avantage même, que l'on a la moisi, que s'affirme qu'on a la moisi, mais la place na yo. Pourtant, on s'en bat salaki likama, on s'en a limite nango. Donc, il y a zala fière aux ala moisi. Il y a un thème dans ce zala qui on l'appellera femme. On s'en bat pesa kibiso. Pourtant, il y a moi, c'est la classe. Mais le mot aussi qu'on a, mais la moitié de mon cousin a si ma couleur sur le côté angola. Voilà. Mais le mot de ma maman est belle dans la carte à banda, bah comme Kobe Nabango, Mibali. Parce que Benabango, bah femme, t'es bah comme bah homme.
Merci pour la parole. Na koloba ete na mokona lelo to sepeli vraiment pour na ndenge to sangani biso soto a ba maman thème na soza ki on appellera femme. Ce qui total ete likanisi na nzambe na jeunesse le asala ki mwasi apesa ki mwasi bokonzi. Mwasi aza moto azo tonga, mwasi aza moto azo ko instruire. Po bible obina biso ete mwasi aza oyo mama auto koloba na biso awa ete mwasi aza na influence. Influence ya mwasi esengeli eza na ndenge moko ya mal. Toutes les mamans congolaises, ou à Bengami maman congolaise, Aza maman moko oyo a telema, Aza maman moko a ebin zambé, to sepeli mingde, to sangani awa, et puis en plus on a prié pour le Congo, to ebi combien, bande konabiso ba o souffri, combien moi si, Aza maltraité en Congo. Y a un message nabiso ezali, oui tozo servir le Seigneur, mais li sanga ya prière ya ba maman, et comme ma. Bon, wana na kacha Congo. En tout cas, en tant que maman chrétienne d'abord, et puis maman pasteur, mais et le Bible le dit au commencement était la parole. Donc ce qui est maman, tu es le seul qui parce que quand tu es le balanzambé, nyonso est salé. Ndenge ya kokambanda ku ya kokambali bala ya kokamba église. Nous sommes dans la communauté. Ce qui est le balanzambé, c'est que nous sommes dans la parce que Jésus a toujours été heureux. Ceux qui écoutent et qui les mettent en pratique. Nous sommes dans la maison qui est en train de se faire. Nous sommes dans la maison qui est en train de se faire. Nous sommes dans la maison qui est en train de se faire. Nous sommes dans la maison qui est en train de se faire. Nous sommes dans la maison qui est en train de se faire. Nous sommes dans la maison qui est en pour tous ensemble au zali au journal nous sommes na biso photo lele panaye a ko sala quelque chose ça ça ba maman pour mutu moko teza ba bibe bi ke mutu moko ta yake panaye a ko zonga bomo o non so ba yake pa na nkolo kolo a sala ka e loko boka kitoko kati na bomo merci comme na ngeza Florence message na rope se sara ke bo ka ndele kinyo so na kati eza la papeza maman so bo zara kati a ko ka la kimeza la mais so bo ka na zate ndele kimeo zarate na kati a bolingo so ki vraiment ko ka na Zali, botani bilo nyoso maele sika moko boyokani. Ene liko pesa kama mama courage, to pambo de bon nzambe, ndenga sa msibiso na poko lelo na likanisi ya present na miso passer maps. En tout cas nzambe amona ye ko sansa mama bo communauté bo za vraiment lika mukete, mais na pesi merci mingi na d'avance. To pambo nzambe, ndenga babete mama azali azali arme moko na kati na famille na kati na libala partout mama azali mama soka telemi à cela ka eloko moko o tanga msusu sa papa bazali ata bazali 15 ou bien 20 mais mama moko ka roko sala to ko pesa likansi moko boy et sungi na se bibe le bouc elle est un temps pour toutes choses et attend encore perdre et attend encore récupérer mais tout ce qui est perdu n'est pas perdu. Tout ce qui est perdu n'est pas perdu. Bon, le temps est arrivé, maman va s'élever. Tout à l'heure, tu as prié ensemble hein, et nous avons prié pour la famille, pour l'unité de la famille. Parce que penser en Zambé, tant vous a institué qui famille, Zambé a banda qui peut constituer la famille dans le jardin d'Eden. Alors tant vous situé qui famille, il dit à Ezala qui était un jour famille wana et qu'on a la kinyana paix.
pour que aiba constituer église naé ou bengami église ensemble a benga ngomo balta benga ngomo asi donc ngi koloba ke yo mama komi mona mtupamba te il faut y ba place na yo ozali nzamba bengo aide tomoni saint esprit bobi les notre aide c'est pas pour autant que tomona ke mtupamba saint esprit au contraire tomona kayé vraiment très important na bomona so par exemple tété ce que bukani bo tomona ka ba tieli ngon tété mususu kwa e tele misa yango mona nzeto ane okene na okoya te mama zali aide na kati ya ndaku na valeur na biso ba mama uti musika me bendira ni tango singi e rappeler le bon loya wana omoni lelo konyoso bozitoza na monuma na biso eprezentaka ba mboka wana eza esika motolo nange euta mboka bakoko mboka na ngai ntango na moni drapeau na ezoleka nayokaki fardu moko na kati na nga epuis makambo ezoleka na mboka na nga yango wana memaki wana kati ya motema mpo nalakisa nzambe ke je mo pays lisusu kotala eloko nini parlement asalaki mpo na ntina ya bamama mpo na mada esde nayebisaki bino Charlie Show azali wana mpo na barecherche natambola partout natala eloko nini bamama oyo tobengi mada esde basalaki me nzambe azwa lokumu barecherche na ngai yango wana o aza na likanisi bobenga biso bobakisa epuis tomema mosala liboso mama esiko eza na mwa mbota ya kopesa bandeko balingaka yo naza na mbota ya kopesa liboso mpenza na moto asunganga parce qu'il faut qu'on reconnaître pasteur Matskumu azalaki vraimen na po oyebisanga na pasteur GG apôtre GG telema mama sala mosala kende liboso nosengo merci mingi vraiment ndoye na ngai l'homme de Dieu Matskumu nzambe abosa note puis nayingi su kosenga merci mingi na maman Jacqui pasteur Jacqui Mpolo ekanda oza yaya malamu pasteur sans toi, Ingeza passe parce que tu es ma consolation. Nous avons appelé Sanga Yaya na kati ya mboka Londres. Nangiso senga merci na moi na nga Ginette. Oh Ginette, tu m'as été d'une aide précieuse. Obi moi nana, ingo ba pendant 5 ans tika kinda kuna bango yo fani sanga. Lenga kokolamba ta zolambela. Vraiment. Leno kokosa msa nzambe ta zotele. Nzambe wana maman Elena sela kabusa na yote. Vraiment. Donc na zo pesa bala nyoso na ngomba refuge mbote na koki ko bosa na te pe batu basunga nga makasi na kati église le papa akufaki eza maman sele eza maman Colette ma Blondine na bosani bino te voilà nzamba pambola bino mama bosani mutu te boza ebele a ebele mwa tanga bakomo na bino eza te me apporta bino a cœur me bo bosana ete na bana na e tout le monde bo benga e bo continuer kaka kosala ba visite bo lembi pona nini alo tolinga bino mingi tozana pona bino mbote pona bala ninyo so bolinga ka emission viso ya vie sociale voilà nazara liboso na bino pona komemela bino un place pona kolendisa mabota na biso nayebisaki bino ke Charlie Show ako se déplacer mpona ntina ya Mother's Day oyo tozobenga journée de la femme ebele bazosala Mother's Day bazolia bazomela baza na esengo mais bazokanisa te bandeko na biso totiki bango na mboka ya Congo oyo bazosouffrir. Alors, yango tongi to rappeler bino nanu quelque chose pour natina ya bo mama. Mama zali nini na azali nani na kati ya ndaku, mama zali nani na kati ya société, mama zali nani na kati ya pays. Alors, tozana events, événement oyo bazo parler sur la femme, bazo ba pour natina ya mama, ndenge nini mama akoki ko ba valeur na ye. Ozala mukonzi te. Mutabota yo eza kaka mama neti aba matingu le tempe mutabota eza mama voilà na uzabino mitevelete mama Charlotte lelo akosala mwa speech na ye et puis ako expliquer biso pona tina lisusu ya événement lelo concernant toujours tina biso ba mama. Mama bonsoir. Bonsoir Charlie Che. Se présenter et puis sa biso pona tina journal mama Charlotte na ngai lisusu na ye liboso na bino na kobunda lisusu donc lelo lokwa bomoni oyo nasalaka yango makambo nasalaka yango mwa tous les 6 mois eske kokoyebisa biso toza na mwa ya ba Mother's Day oyo la journée de la femme okokoexplike biso nanu mpo na ntina valeur ba mama bamama ebele bazwi ba valeur na bango te yango
kobaya bisika boye bazoko kakozwa courage est-ce que kokoye ça sur monati na valeur à maman la valeur mon corps inestimable donc valeur on est na na talo to baso marangote vraiment yesu penzo nzambe yemo kaya kila bumone na yake na bumo ya mama de donc elle a kisi que maman zali na valeur mon corps nene donc il faut tout tellement devant ma papa na surtout le balaba non to zali na valeur ba respecter biso na mokili mubimba moi si congolaise a comme le kopamba il faut maintenant tout le nga na zo ke na bipa nyoso na zo ko ta bipa nyoso pona ola sama ke mama congolaise ali mama ko za na valeur ya zali na benga moi si azali pilier ya ndako donc moi ça simba ndako ce qui moi si a longoli le boko wana est-ce que banda ko combien si moi si a longwa pe ndako ekoya banda kubele ndenge wana d'ailleurs yé moko moko na so yesu asa iko chance na banana na ba mama moko ke no ko découvrir ya zangi na kaza ki mosi mama ya est-ce que ça ni kamsa ko ba pona bande ko bazola nda bisu lok moko na ngina lo baboye boya to lembate ezali mboka na biso ezali eloko na biso nzamba biso ezali droit na biso mama lutte nyo c'est très difficile na lutte que c'est la facile na lutte que le lobe aussi là non mais ils allaient car côté les maisons que le gozo pour le savoir na terre moi na soza moi mon boulot ça ni le ba na tika non pour continuer car continuer ti au yebi que droit na yo en tant que maman ils apprend au col ça moi na ti un jour à cola à comme mbuto donc Most importantly today, I'm a sister to those women in Congo. Congo has been dubbed the rape capital of the world. And we should ask ourselves why. Why? How? When? And for how long? Because if it's not Congo, it might be Ghana, it might be Kenya, it might be Zimbabwe, it might be Rwanda, it might be any African country. It's always Africa. Why? You want to ask yourselves why? Is it because we're not out there screaming, shouting? Is it because we're not out there defending? Is it because of lack of human love? Does anybody know why? So we're talking lack of human love. In this room we have everybody different profession. You know, there's probably teachers in here, people who work for the government, market traders. We all have one thing in common, human love. I know sometimes when we talk about what happens in the Congo, I've had arguments with people about this because I've even discussed it on my TV show, which is on Sky Channel 182. And somebody on the panel will come up and say, you know, these men in the Congo, they need education. What kind of education do you need to stop raping your sister? What kind of education? It's very easy to say. Everybody always says, oh, it's lack of education. What kind of education do you need? So, the UN has done their count. Amnesty International has done their count. You and I have done our count of how many women have been raped and how many women are still being raped. What are we doing about this? Today, I'm not here to give statistics because all these big organizations have given their statistics, you know, it's all over the internet, thank God for Google or Wikipedia. That's for human love. Become agents for human love. How many of you here are from Congo? A good number. So it means
the rest of us are from the other parts of the world, which is amazing because human love. I just want to say thank you, Margaret. Please, where's Margaret? I just see Margaret. Can you come, please? Oh my goodness! I remember the first time when I met Margaret and Robin at the Parliament when they gave me a chance to speak. I cried that day, the 15th of June. That was 3-4 years ago. And since that story, I told a story about this lady, Mama Pilipili, who was wet in front of her children. She had 6 children. And they came to her house one day, wept her in front of her husband, the children, and abducted her, take her to the jungle, wept her for 3 months, left her to starve to live to death. And when they phoned us to ask us if we could help, because we run a charity called TG Foundation, we help children who are born out of rape but also raped, women being raped. We said, of course, we're going to help. And we helped that lady. She couldn't eat properly. When they found her, by the way, she was only 37 kilos. I don't know if you can imagine 37 kilos. Someone who's 30-something. But she died. She left the 6 children. When we heard the story, and the only worry, the only thing she was worried about was my children. That story really moved me so deeply. My heart just went, just sank. I said, no, I've got to do something about this. But God is good. He brought me to Margaret and Robin. And they heard the story of Mama Pilipili. And since then, nearly 4 years now, we never turned back. They've been with me. Even sometimes, my story, I forget about my story. They say, hey, come. I say, I'm tired. No, come. And every time they're with me. These two, I don't know how to explain it. In front of you all, I just want to say thank you. For UPS, thank you. I couldn't stop crying, and I felt I've heard many sad stories coming, you know, from Armenian genocide. But I never saw it visually like that, and I never heard the story the way you know, Sister Charlotte and Mama Charlotte tells us. And from then on, I said people ought to know about this. And from then on, we do like awareness meetings. We help. Mama Charlotte is in charge, right? She's the boss. We help as much as we can. Thank you very much for allowing us to be part of your important mission. Mm-hmm. Thank you. Mm-hmm. Thank you. Global issue. Yeah. The lives and deaths of millions of innocent Congolese
the deaths of these innocent men, women and children are directly linked to each and every one of us gathered here tonight. In fact, in this age of modern technology, the lives and deaths of our Congolese brothers and sisters and their children are linked to each and every person on the planet who uses modern technology or benefits from its advantages. The Congo, as some of you might know, produces almost 80% of the cotton in the world. And cotton is critical to the high technology found in mobile phones and computers and other popular electronics. Please remember that each time we use a mobile phone, a video game console, a computer, or simply open a can of beans for breakfast, or any other canned food for that matter, we hold the lives and deaths of our Congolese brothers and sisters and their children in our very own hands. Le message de dire seulement pas pour la maman, mais pour les Congolais gnos. Parce que violer une maman, c'est détruire toute une nation. Il faut bien que les Congolais gnos, tout élément, tout lutter, tout libérer, parce qu'on ne peut pas laisser nos femmes être violées et nous les hommes nous sommes là. Ça nous fait parfois mal. Il faut tel d'image dans la télévision et penser qu'il y a des hommes au Congo qui peuvent changer ça, mais ils ne font pas quelque chose. C'est très mauvais. Il faut tout élément, tout entre les Congolais ensemble, bana, ba maman, ba papa, tout stopper violent et continuer. Parce que devient un instrument de guerre pour le Congo. There is help out there, and instead of us just talking about the Congo, complaining, crying, we should get up and do something. And there is organizations out there that are willing to help. Et en voilà tu y a qui a pas na supporter maman Charlotte ou à terme le quoi Moïse na kata communauté. Pona kubunda pona babiso ba mama yango wana na contre mingi na mboka na ngai ba mama zomo na pasi bazali violé baza ko pasola bango bazo bimisa bango bana mabungu donc ezo sala biso pasi mingi donc na mwana loko ya Charlotte ya atelemi biso za sima na ye azata loko ya Moïse na biso yango na lobi ba mama ko lela lisusu te et loko to senga kaka nzambe to sambela nzambe to bondela nzambe pona ba mama o bazo mona pasi na mboka nzambe akisa misu amona biso ba mama pasi to to moni humiliation ba viol makambebele bele zo lekana kati na mboka na biso nzambe akosunga biso nzambe akodelivre biso ndenga delivre ba na Israel na maboko ya Moïse. Particularly the suffering that they've gone through in countries like Congo, but not just Congo, but the level of rape and the systematic rape, which was in a sense like an ethnic cleansing, has really been terrible. And some of the films which have come out of Eastern Congo have really shown examples of the suffering the families have gone through in that area. So I felt I really had to support some of the people here who came from Congo, like Charlotte Simon, or Mama Charlotte. Yeah. We've been helping her. So. Pambola Bino, Abaxa Bino Susu, Ebele Ebele na Mabota na Bino. Bye bye.